ndela zo préféré na gouvernement zo préféré yo boma tata na yo osala orphelinat boko ba tata na ba mama na bino boza ba orphelin bango ba pesa ka badon mais ye muta tangisa ka batwa don ezate est-ce que bakisa nga est-ce que boye baka ngamu na za politicien lokola nga na memi loi oyo makambo simo kimbanga na mfumu kimbanga lobela ngamu na memi yango nga naza na politique naza député national nga naza nzinga munakanda munu fumunzi bon politique ngai munu fumunzi o muni bebisa muni la mulu mais est-ce que non on avocat belu vuiri kimpe belu vuiri ndwenga belu vuiri nga munu politique ga vuiri leader basala gae leader basala gae chance na ngai 2021 santa ekoki na nyati mabele chance na ngai yango siko etika na bino ba chef spirituel osala musana bino ngai leader basala ngai osala ngai komo ngai na kusokipe na makambo osala ngai na kokipe makambo na bino bomba mukonzi mboka politicien apesa bino valeur il faut hier moko s'identifier na makambo osala mais ce que azalaki na aire ya campagne élection ekozala dans un mois badéputé tozala combien donc bozo comprendre te ke ngai naza motindami donc bozo comprendre te ngai nde politicien na bino nde bosala ngai conflit oyo ekoti eza faute na bino beno mamudiatila mukisuni beno bantu bakimpevu mais bozoloba makambo na musuni banda bapesaki bino depuis juin 2020 bopesa biso président enseni baconfession religieuse bopimisi président enseni soki toglisse babandi kofinga biso badepute biso bapoliticien soki toglisse eza faute na biso obien ya bino bachef spirituel bolobi boza bahomme spirituel ça fait une année depuis juin 2020 le 10 septembre 2021 bino baconfession religieuse esi bapesi biso président enseni abo mpevi luvuiri kuyira kwa yamone mpevi suka lukuma mukisuni za luis sa la politique za luis oya to sa la politique bona bolimo bozali sute soki to glisser za biso te za bino ba chef spirituel lufutuka muna kimpevi na sepela kana eloko na koma fuvana futuka kana pambo vili bosokela bisielo bimana bantu batafwa lukobi lufwa mbambu iziama bokomi babola pona nini mbambu bobomi ekomi kindoki lukobi ekomi eliaka baki sikoyo kendele tete sambela bana bazobenga na classe traitement eza te ozolela nini bapesa bino nyonso kolobi yango te au nom de Jésus abone bakakisaka tolali malamu merci mingi na ndenge boorganize eloko oyo nazwi bonne note nabonanga kolaka ikoki oyo nata mama nabona ngai nasengi na bino kaka leader basalaka ye ngai yeyo osala ngai papa nkusu nabengaki ye papa nkusu te nabengaki mpe nesonga nzila te ayebi nabengaki maître depuis 1998 ayebi nga malamu papa nkusu atangisa ngai papa nkusu atangisa ngai eza te aza te aza vivant aza wana asala nga démonstration peut-être sona alobi peut-être akosepela te po atalisa nga ke ye aza maître
Ata loboko boye. Ndeke kwea. Na loboko naye. Ndeke kei. Omoni? Ah, landaka ngai. Azawana. 1998. Ce qui n'a kosi aloba. Azawana vivant. Mais tala ndenge nazoni yokwam. Azoka na ngai. Ya azali. Likamute. Bino nyonso boyoki. Ce qui passe ezinga papa nkusu asundola ngai. Na remercier Fumukimbondo azawana. Fumukimbondo likambo oyo azwaki yango na mutema abengaka ngai lala wana. Balia yo ndenge nga naza na bomoi. Asalaki nga prière. Azalaki na mungo te petit tozalaka na yo. Ivens. Eza bongo. Ivens kozalaki na yo te. Tozalaki. Merci mingi. Bino nyonso botianga na mabondeli. Mboka fo ebonga. Sikoyo nde nazwi courage. Lokola makambo de père et de mère. Kimbanga lobaki mboka fo ezala géré na bakolo mboka. Ah. Bonjour. Soki boyoki, eza makambo na ngate eza ya bino. Bino nde bokolanda. Eza makambo na bino ngana yokele ngwao. Muta ko gérer Congo fazala congolais. Toyokani? Ngamu na lobi yango. Papa Kusu alobi yango. Papa Ba alobi yango. Secrétaire atangi akyom. Oya atangi nini asuka alobi yango. Ngamu na lobi yango. Ngamu na comprendre que on est donc la session en septembre na kobimisa loi mususu. La session en septembre na kobimisa loi mususu. Loi makambo na yokia. Parce que c'est ici où il y avait le programme. Donc on a comprendre le programme na biso ya mboka. Auto sala c'est un programme na biso te. Premier ministre depuis la commande député va premier ministre va y avoir un programme. Programme wana ya moté na yokia. On a yokia eza mususu. Oye bake ngai nazwi mission. Na komeme kuruso oyo. Mais ngai naza na mission ya butu te. Bino nde bata molimo. Bino bosimba nga na mabondeli. Bonjour terre bisimbi bimasa. Bisimbi bintot. Bisimbi bimuin. Bisimbi bitia. Biakulu besa. Bantanina. Yuno kunsos kabua. Muni sala kisalu kabua kwa? Maton. Matondo mingi wana ezalaki maloba ya honorable député national Ntingi Pululu. Tokoteli bango maboko. Tozali pe longo na administrateur du territoire ya Mpatsangungu. Tokolikia bango pe bakozanga te liloba moko to mibale ya kotalisa biso. Tokoteli bango maboko. Tata Nsonya Nzila Fumuza Mabundu ma Nzila Kongo ndona zetu batata eba mama Kiambote jeno Kieleka Monongizi Fila Mbote Situbili kwa tata Nguvulu c'est-à-dire gouverneur ya Congo central Katele volu filisi mbote za ndemba ni mbote za luvuvamu. Yepesika kala konsekantangwa lukufi ebeno. Mukulusa sa munzira yulubakidi mukutu lankanda ndo. Lumbu kia unu kena lumbu kia mbote kia mayange kia nzitu jamdanki Evava tata Fumukimbangu wavuvila mamingi malendele diat santie to ya Congo. D'ailleurs
manaka vova beto pe mfumu za luyalu tuna mukati mamambo maana. Par exemple, ndombe sika kituka mundele, mundele sika kituka ndombe. Isonge levo luyalu wa mindele siwa katuka e beto mosi bandombe siwa venga na mafuruki ya mindele. Mbanzangu ya kala Tisville, uno keki Mbanzangu, Elizabethville, Lubumbashi, Kokilatville, Mbandaka, Jadotville, Likasi, Baningville, Bandundu, Stanleyville, Kisangani, Kumbuzi za mindele za Katurwa, ye betu kibetu aturu kumbuza betu kibeni ba Kongole. Kiese kwa kiese kwa? Idina lumbu kia unu kia 10 septembre kena kia nzitu sumu betu peluyar. Idina tata gouverneur lufudisi mbote za luvuvamu. Iskakala kintoa de beno na te kuna nchuku. Dianjole patate ba mama fumuza mabundu beto. Tena kiese beni mumona vo mana kavu tata mfumu kimbangu meta salama mpe peloko vo beto katoku kivisa ko ou bien nous comprenons ça après mais musala mamena disongere voto lende nzila mfumu kimbangu ntie to Kongo si ya toma so kota katika munzila ya development ya ntieto. Donc ba député d'autres tata nsingi pululu ye bampangi zankaka fete tout la misiku milende le vutula kimfumu kia kimbangu mukati kwa administration ya nchi yetu ya Congo démocratique pour que ben tu peux toka développer parce que tout moins nouveau. Si je suis là quand Zambia ou ben à développer. Quand c'est beau tout ça de la Zambia bah ya banzenza tutufutuka kumanima. Ina diamda mbote ko mbote ben usalanga minisiku batata député lutuvo vila unanzura kinzo onzi unambanza kisasa. Vene pe mvutukulu ya mbote kwa baboba tukidi ndambu endambu. Bika nzilono ya kale ya mbote ya sungama kondo kwa sumbula. Iluzele mavipu na mbote muna makanda meno, mufamize no, bika vo tatanza mvangi ya nzuli intoto kaluikama. Matondo. Matondo mingi na ate ya Mbanza Ngungu bango na message na bango na mukuse na etenyo biso toyokeli toke nango na loyembo samba kulwa kusambele kuluba kwenuko samba kulwa kusambele kuluba kwenuko maboko makasi pona bango ba chinois bazo évoluer bazo développer na bonzambe na mindele bazo évoluer bazo se développer na bokoko na bongo barak mais kaka biso ba indo ba adhérent biso mo toki ko s'adhérer na christianisme to s'adhérer na islam to s'adhérer na bouddhisme to keti na ba science occulte mingai na mingai balinga bazo progresser biso to sala nini ko tanto tozo régresser o intel mutu azama be o intel mutu azama be te système ndeza mabe o le to bundisa kabat tozo sala musala ya pa to bundisa nde système oyo ba impérialiste ba iko imposer na Afrique ya monde to kolonga mapako makasi pona babianga mina biso matondo mingi tozo koba toleki nano na babianga mina ngambo ya bakambi ya ba mangomba to ba représentants légaux et les chefs spirituels
tozali na papa Mangelesi Lubasa, représentant les gars, il y a Crête BM. Donc Crête BM. Bango bazana biso longo. Tobeteli bango maboko. Toza na mbuta teka diomoma. Diomona ya Mbanza Lulu. Maboko makasi po bango. Toza pe na représentant Mbanza Neteni Ekiz. Tobazali batelemi bandeko Ekiz matondo maboko makasi pe po na bango. Toleki neteni ya bandeko na biso ya diaspora. Bandeko bauti Suisse baza ba membre ya parti politique Ligue de Serviteurs. Tozana tata Kalala na kombo ya papa ya Patrick bauti Suisse na délégation so bazali matondo. Toza na mbuta Uma Mawete bauti France. Bolimbisi bozali kamba oloba boya bango bauti na mikili ya bapaya na mboka Malili bazana likambo koloba topesi bino minute mibale kolandela ngonga mato. En fait, pour la présentation, je pense qu'on l'a fait là. Très bien, Maui Tendo Fosojak. Je suis Yann Congo, fils de Touma Mbemba et petit-fils de Sarakanga Kalunga Kalungudi Tassi. À Kengodi. Là où tous les noms de Rouma et mon grand-père. En fait, je change de porter un message d'une structure qu'on a créée pour réfléchir sur le problème du pays et en particulier sur le bassin Congo. Et dans cette structure, on trouve les Congolais et Brazzaville. Malheureusement, pour l'instant, on n'a pas encore des Angolais. J'espère qu'on en aura. Alors, la base de la réflexion, c'est un message important que papa, on l'appelle encore Samenga, nous a laissé. C'est dans l'histoire de Boulou et Pan, deux frères. Il y a un télo. L'autre était cultivateur. C'est une histoire alliée, c'est très intéressant et ça nous apprend vraiment la sagesse. Ce qui fait que dans notre groupe, il ne faut pas venir dire que je suis intellectuel. Je donne un coup de pied au cœur. Donc tu n'as pas ta place. Quoi. Donc avant que Kalouba ne descende Kamere, nous c'était déjà notre philosophie. Le deuxième principe qui fonde notre structure, et là je pense que vous allez répondre, qui quoi? Qui quoi? Voilà. Ça aussi c'est le deuxième principe de notre réflexion. Il y en a d'autres, mais le troisième, ça c'est le principe clé. Congo, Congolama. Donc nous on ne se contente pas du bruit du marché. On cherche à connaître l'origine du problème pour essayer de les régler. C'est comme les médecins, en gros. Alors, partant de ce principe, on s'est rendu compte que, en réalité, je pense que l'honorable député l'a dit tout à l'heure, sur le t-shirt, j'ai vu, c'est marqué Boutouka, Rana, Garapa, Ouvidila. Et nous aussi, dans notre réflexion, on est parti à la source. Parce qu'on ne veut pas voir les conséquences. Le Congo souffre, mais nous voulons savoir pourquoi le Congo souffre. Et on s'est rendu compte d'une chose,
et c'est très important. Et là, ça me vient de ma grand-mère, mon arrière-grand-mère plutôt, qui disait toujours le Tunga Zola. Parce que là où il y a la Nzola, il y a la paix. Et quand il y a la paix, il y a les progrès. En gros, ces symboles-là traduisent Mbongo Bantu. Et qui dit Mbongo Bantu, le corollaire c'est Kisukimate Kiteba Noaeno. Donc quand il y a l'amour, la personne est fière d'avoir beaucoup de monde derrière lui. Mais aujourd'hui, c'est plus Mbongo Bantu, c'est Mbongo Makaya. Ce qui fait que je vais reprendre l'honorable quand il dit que le Covid, ça commence à tuer les gens aujourd'hui. C'est du sang qui coule, alors que ça ne devrait pas. Je suis victime de ça. Toute la lignée de mon arrière-grand-mère et ses enfants sont partis pour satisfaire l'égoïsme d'une personne. Et ma trajectoire a changé à cause de ça aussi. Et je me suis battu jusqu'à aller continuer des études en Europe en me disant toujours, si mamie était là et que j'échouais, je ne serais jamais content. Il fallait que je me batte, parce que c'est elle qui me motivait. J'avais pris la place de son petit dernier, quoi. Donc c'était ma mère, et à chaque fois, donc, je pensais à elle. Mais la cause, c'est le Covid qui a changé de direction. Voilà. Autre chose, nous devons nous aimer, vous qui avez choisi de suivre Kimbangu. De même, pourquoi nous devons le faire? Parce que suivre Kimbangu aussi, ça veut dire que accepter sa philosophie, son nindo, diraient les Japonais, ou son credo, diraient les catholiques. Et son credo, c'était l'amour. Voilà, sans partage. Il était prêt à mourir pour son peuple. Et ça, nous l'avons toujours oublié. On parle de Ngunza, on parle de ceux qui sont dans Ngolo. Merci aux musiciens. Donc, on parle toujours de Nkulo et tout le reste, mais on n'a jamais mis le point ou les doigts là il fallait. Parce que suivre Kimbangu, c'est porter dans son cœur l'amour que Kimbangu avait. C'est un amour que le Congo disent c'est Kazola, Kwadis, Kwanshayo, Kayako. Ce n'est pas un amour mensonge, mais c'est un amour vérité, un amour sincère. Et ça, c'est l'amour que Kimbangu avait. Donc, si nous acceptons de marcher sur les traces de Kimbangu, donc à partir d'aujourd'hui, là, l'église où il a fait ses messages prophétiques, donc nous rentrons, si nous acceptons, c'est toujours la condition, d'entrer dans cette prophétie, donc nous devons accepter de mettre dans notre cœur
un amour qui ne soit pas Zola Kwadi Soukantialokai. Et si on est d'accord avec ça, et le Congo central va changer. Ça, c'est une certitude. Deuxième chose, l'honorable, mon neveu, a sorti un terme genre je ne promets pas, du bas Congo, il n'y a rien. Mais si on met en place, c'est bon. Si on mettait en place un compte FAONUMI, justement appliquer les principes de Isukimate Kiteba, Noa et Noa. On va changer cette zone. Parce que hier, j'étais triste, je me suis dit, mais je suis allé à Lourdes. Je suis allé à Bagneux plusieurs fois. Les lieux, les catholiques. Soit disant que ceux qui vont à Lourdes, tu reviens, tout change. Tu vas à Bagneux, tu prends ces eaux-là, j'ai vu des milliers de fois, rien n'a changé. Mais ils ont aménagé des choses de telle sorte que quand on arrive, surtout à Lourdes, il y a des hôtels tout autour, et les lieux sont bien aménagés, et en partant, on part avec des souvenirs. Donc chacun achète son souvenir, soit des chapelets de Lourdes, ou chapelet de Marie, ou un crucifix. Alors, je vais finir. Mais alors que quand on vient ici, il n'y a pas tout ça. Donc il faut penser à ça, et moi je me suis né en Kuzo, je vais partir avec ça comme souvenir. Voilà, pour finir, je suis à la fin. J'ai eu droit à 2 messages. Le deuxième message, c'était bien pour le 3 octobre, parce que ça correspond à la situation. Mais comme je serai absent, je pars satisfait. Voilà, j'ai fini. Yenge Muzulu, Yenge Batoto, Matondo mingi, babenga mina biso, basengi na biso, tozala na bolingo, tozala na bolingo, soki tolingani, biso na biso, apamboli, kozonga, aboko makasi pona bango, tosala la complémentarité, yango wana eza mibeko totangaka, alobi complémentarité, saba. Matondo mingi, tokolikia, tomoni papa menga babimi muke, bake kotala mwa misala moko ezo sala makuna, ta musuba ozongela biso sima ya ngoba. Matondo tozokoba na boyambi na boyambani, tozoyamba na biso na biso. Tozoyamba na biso na biso, na ndenge tosanganaki lelo na bosangani ya lelo, oyo esangisi Bamangomba. Bosanganya lelo ezaki lisanga ya Bamangomba. Ndenge wana tozaki elongo na bango mei nesongi ya nzila. Pumunkusu kia munzana mpanda na Ngola. Akobi misala ya 1921. Mokonzi ya banganga ngunza bakambi ya Bamangomba bazali na kati ya religion africaine Vuvam. De topeteli bango maboko makasi. Matondo mingi tokolikia elongo ndenge tozalaki elongo na ba papa menga mokambi ya kivuka ya ASEKA ake kotala mwa misala kasi tozala na bango elongo tobeteli bango mpe maboko makasi. Toza elongo papa Kimbondo ambi ya kivuka ya vuka mabundu bango pe boko makasi pona bango. Tozali elongo na bakambi baye bazokamba mangomba
kasi baye kosadere na kati ya religion africaine buvamu tozana nganga kusu kiambu ntsako nevunda délégué chef spirituel ya lisangali ya bantelele ngambi kinyonya baza coordonnateur vunde ya mamo maboko makasi mpona bango maboko makasi mpona vunde ya mamo na botosi boko kovanda na bino tozali elongo na banganga ngunza ya kulukula ngonda délégué chef spirituel ya molongo batekolo ya Nengwa Nzinga ezwami na Kiwatomba maboko makasi mpona bango akotelema poto mona bango tozali pe bongo na banganga ngunza landu bukaka ntoto délégué chef spirituel ya molongo bana Nengwa Mafuta ezwami bongo na Kiwatomba akotelema elongo na nganga ngunza kyo wa Mayunga Mwese délégué chef spirituel ya molongo baleki ayaki Pavita na Kiwatomba maboko makasi mpona bango to kolikia soki tolobi tobanda kokende kotangaka badélégation tellement na kati ya religion africaine bakivuka bacommunauté eza ebele kosadere eza mpe na badélégué chef spirituel ya biteni wana toza na ngundianti ya RDC bakangunza Mayunga toza na ngundianti ya Angola bakangunza Mabiala Nguyu pe tozana bamvundi ya Biziunga to ba coordonnateur provincial ya biteni na biteni mo tutanga te baso to botelema pe banganga ya ngunza bakamomba poto zo ngonga te baso to telemi ba beteli biso maboko tozana représentation ya religion africaine buvamu na France Nengwa Mukambi Moseka Epelia elongo na délégation nyonso bauti France kotelema pote bayamba bino délégation ya France délégation Angleterre maboko makasi mpona bango balongoke yenge muzulu yenge vatoto nde manaka na biso ekomi kobenda suka kasi tokoliki ya yambo ya kozongisa maloba pe losambo ya bokangi bosanga na biso ya mikolo ya lelo epai na esunga nzila tokoliki ya tozana kata Kimbondo toyebi te soki kozala likambo moko to mibale ya koloba yambo topesa maloba epai na esunga nzila matongi yenge kieno yenge biaka bambuta naseoka koto oyo kwa kuketi wako yenge kieno aseka eunwe vuva mweunwe vuka mabulu eunwe keleka
nzole le vova fioti kadi ntangu yele katwena ntangu muvova ko kadi mamunzi mabindame tubaki di malongi tubaki di byonsono ya kotele voto avendi ya kebankaka sida baby sa lumbuki yetu mono imfumu kimbondo mpadi ne Kongo ya butuka kwa sedi ame mpadi fils yengudi ame mama nsanga kila ukiseki ame ngena ntekolo afiti nimi na mpangu za Kongo mwana wa titi kya mpanzu yenge kemo evo mukingudi kiame ngena ntekolo wakinzinga mtumwa mbamba kalunga kamba dia nkosi yengo ngoka dia lele santi kila kawaleka ngako idio dio bambuta batata yenge diaka kiese kiangolo kadi kima nzole levana ye bindu la fioti kwa mwene mbute watuvene lumbu kia mozi kalvoveleva vameso ma tata administrateur du territoire vo les trois ngato pete kala ko trésor ya mbanza ngungu mulungi santilulu zozo kakazena mu centenaire ya mfumu kimbangu yenge diaga alors idio peto babonsono nze voto abaki de diambu dio ya tukotele si tu abzaya eboye si tu avangila dia dionso to mwene mbute watuvene nkanda nkumba nkanda nsanda twazeye kiki makyokyo ntiwa nene walukumu watuvene ngolo efulu mpetu avuende kumba fulu nsanda donc tumwa menga songele yestele mesedi ambu jojo ya nsanda mpasipo betu babonto twazayavo munti ya nsanda twena tia nsanda nte ni wanene betu wao kiosi kanti peti twalemu kene mwini wao takotele munti anti pasipo twabaka fikididi kididi kyokyo tukotele wao yengeli aka nsieto yetinuana kwa mingizila lwa mwene ba confession religieuse kinsoni batu mwesese bele mulukuta kanu kanzika babage di solution ko mudia nti yako ya Kongo kani mambo momo kamena mabanzenza ko mena mambo mabangunza abo kwena ngunza ko mutandu kikoto na kya santene ingia tukula mvula ya mpa ya mfumu kimbangu mukanda da beto bandombe idoro katuzolele ko voto avutu kamanima tuzolele twa simba na basi voto atombula nkumbwa ngani ya mfumu ki yenge kiendo niaka mamuta yenge niaka bango bamindele bayaki de kobuma bayaki de moyibi bango balobaki tiama eloko pamba ezana tina te totikela bango ye opo bakezwa bakenda na yango ye opo iso ela yango bamindele bamindele oh bamindele oh bamindele bayaki de moyibi yenge diaka yenge bambuta twatomeleza ya data le 4 janvier bambuta untilu za mfumu kimbangu wasonga bimango muta ntingi honorable diambu dangolo kavovele yandivo kadi konso kima kya vuidi kisina kima kya kondo kisina kakima ko kadi konso diambu davuidi source dongoto tele kisina tieto voye tibua kadi beto kibene bangunza kanti nzole la vovavo kuna bao bena beto bangunza katwe nako koko bavonde lenzi yao ebeto kuna twena musi konfeso za bakwenda kuna beto kala tokalanga eske bavana deja muntu wa beto katwadisa seni vo bazolele bavana seni kwa beto bana banzila Kongo mumfumu kimbangu ediambu dilo suka kala ya suka
avo bapene confession religieuse kumbu kwani kanzi bindoke majima mindele miafuende pakati wa utandu twa kumini maji yebeto twetinwana idilo mwene vo babinda mene kabeti bakamvu mvutuko bwabu twazevo mindele mungangu bakotela ebeto mpe twafetikala ye façon pasipo to bakudila kadika balezi bika na muntie toko twafeti vutula kinzambe kinkulu kya bakulu beto idio ndio twetikubika lumbu sitwavana konso muntu wene chapele wene bible wene bima bibo sitwasosa lumbu pasipo twena bika byao kuna Notre Dame twavutula kinzambe katuba kudiri mukinzambiko benezi ambasadi zao voba France bazolele sabe la belle kwa ambasade ya France voba Italia bazolele sabe la belle kwa ambasade ya Italia tweti voba kanzi ndinga zetu tweti lomba kwa bambuta twazolele parlement français ya katuka twavuvila mu parlement mudi Kikongo mudi Ngala mu Kiswahili kali indinga alukuta kalwa bakulu betu yenge diaka bambuta vraiment bon soit-elle ngato petit voba mayingi kanzi programme bukena toti kula kaka toti kubi kazi programme le 3 octobre tenezi programme botuazole le centenaire ya yonso no bilumbi ya centenaire kato abiki lumbu kia muziko le 6 avril kakiakala kia betoko me bakumisa kia lumbu international kyo mfumu anti kavana vo kiakala lumbu kia upema kanzi beto twazevo lumbu kia beto kia ngolo ngaja fetikala le 10 yahi kali ntia mvimba kakwena muntu kwena katule soba dati yoyo twena mulumbu kia hulu me dati la 6 tena ye complications za zingi nkamba nsanda ye bivuka bya byonsono twazevo tilulu tuizili bambanza nsanda mevo batele kumaza katuendeko zero kambindu kuluko kaliba nkaka bezele vava kabaze maza momoko ekabaze histoire yoko bezele pasipo bawa histoire yeba mona bifulu byobyo taboko bukela votata pokumeswe na kizeko me nga bantu baleni mona kwa bifulu babaki di ntoto miao babaki di mazama bobo bene nsatu abia buka bena kwa nsatu ko baleni futuka kwa mna vinga bia kati nsimpe yene mambo mayingi me katwa vila kaniko twatele bonzo mbota tele gouverneur watu fidili message me kiese kya ngolovo gouverneur wene yeto ngambe mukatika ministère Josebetivana kwa ba ngunza ku Congo Central beto beba ngunza ngalo betu kutuyindula lutela pe mu mabundu meto lotuvana pe ministère pe mukatika Congo Central bwe kaka bantu banzenza evo tala mikambo byangangu byandwenga byamadiela bangolo bena baba mebusila sala gouvernement no bebe busima beba vo beto bangunza kali beto katoka lako tukokoko avolo zole twa kota lo bakambe bana beto lo bakotisa opasibo kimfumu ye kimpeve ya byonse nda vukana ya bakangolo mutwaisa nsieto ya Kongo bonzo bambuta ba emile nkunga nsieto siya nisa mumpeve ya afiluswa kwa mbangise mase zungu ye kwa mankundi masemeto bamona nzungu ye kwa ijojo twazeri ona mfumu mpadi wasengwa nsingu kontoto aposta boko kuprazavi zimbuta za zingi za fuila mudiambu jojo 37,000 familles ya kangwa mukuma kya diambu jojo ka famille kaka ya mfumu kimbanguko kanzi mabuta mabeto mabonzono idioto tivovela vo mfumu kimbangu kena wa muntu ko kadi mvuluzi kakalanga wa muntu ko kanzi wa mabuta mamonzono kiese kyangolo yenge
yenge kieno diaka vraiment tutondele mzitu swa batata mvangi wavwanda kwa beto babonzono tuyangalele mungizulu zeno beno babonzono tutumene fiauka tuzolele mpe tuavana ngolo même le 3 octobre yo beto bakulu twa telema kuna boloko ya ngungu twasonga vo keleka beto mpe munzila mfumu kimbangu kondo kwa kristianisme tulendivanga dia mvimba munzi yetu ya Kongo idiodio matondo kwa beno babonzono ngizulu yemputukulu zeno sakala za yengeya matondo mingi tokozala na ingrate po tozongisa matondo ekona biso ya parti politique NDK bazalaki mpe bongo baza na biso elongo ti sikoyo baza na biso elongo bakotelema po tobetela bango maboko makasi matondo eza parti ya honorable Matezolo tokoli matondo wana délégation okokobino tokozanga te kozongisa matondo mpe bongo na bamwangisi samu to bapresse na biso oyo bayoti Kinshasa toza na RTNC délégation ya RTNC bakotelema ingeta tomoni bango kuna délégation ya Numérica TV pe na bandeko banso bacouvrir milulu ya mokolo mwa lelo banso beteli bango maboko makasi atondo tokomi kobe suka Yenge Muzulu Yenge Vantoto matondo ndenge totalisaki ete papa menga babimaki moke mpona kokende kolandela misala nde bazongeli biso lisusu na kati ya Kilongo nde bosangani na biso ya milulu ya centenaire ya Banzansanda ebandaki ekolaki sikoyo ebendi suka nde tokosukisa boye te soki te tokozongisa maloba pe losambo ya bosukisi milulu na biso ya mokolo mwa lelo epai ya bango mei nesongi ya nzila nde na botosi bonso tokotika esika na nesongi ya nzila Matondo mingi lisu ya solo mwalelo na manaki so kandu zomi na motoba sande zomi na misato mobu mokama na tuku misato na mibale ebalani na mokolo mwa zomi sande libwa libuko to ibale na tuku mibale na moko oyo ekokisi mokama ya mibu uta wana mkumukimbangu na Banzansanda atiaki ya bango bilaka nini tokosimba Banzansanda le 10 septembre 1921 kumukimbangu batikelaki biso manaka po bango akabi nzoto epai ya monguna akozala na biso elongo na molimo kasi na mosuni te po mosuni bapesi epai ya mundele kasi tolanda manaka oyo bango batikaki po biso
tokoka bongo kobika. Nesika wapi balakisaki lolenge makambo makotambolela. Kasi mpona manaka ya bango moko bakozonga nzela ya Kwatulendo lokola mpe bongo bakozala na elongo na motangisi. Soki tokolanda manaka wana na masakoli ya Mfumu Kimbangu kotala botangi ya boyebi bwa mokili wana ekopesa biso bosomi. Mbanza nsanda ezali nzete ya bokonzi, kamba ezali nzete ya lokumu pe ya bokonzi, lokola pe ya bozwi, nzete bilaka na bilaka, tina na tina. Lelo centenaire lobi to lobi soki Mfumu Kimbangu lobi akendeki komitika na manaka spirituel. Soki lobi obomaki lelo koboma te, lelo bakoboma yo. Soki obomaka mutu wana yoko sima bokutani yo koboma ye lisusu yenda koboma yo. Yenda koboma yo. Lokola bamindele na tama ngo bakawaka Mfumu Kimbangu lelo bango nde bakokangama. Na convention spirituelle tozokende Mfumu Kimbangu alakaki yango na tina. Alors biso to se préparer en conséquence. Mokolo toko s'organiser. Congo central aza na problème sérieux. Mfumu Kimbangu atelemelaki na Congo central. Elingo na Congo central mobimeza Mfumu Kimbangu. Tant que Congo central ekozala pe Mfumu Kimbangu te, Congo central ekobonga te. Abotamaki na Congo, Congo eza Mfumu Kimbangu. Tant que Congo ekozala Mfumu Kimbangu te, Congo pe ekobonga te. Abotamaki na Afrique. Tant que Afrique ekozala Mfumu Kimbangu te, Afrique pe ekobonga te. Abotamaki Moyindo. Tant que Bayindo bakozala Mfumu Kimbangu te, Bayindo pe ekobonga te. Eza clair. Eza polele. Matondo mingi tokoyanola na biyano te. Mwana kelasi na biso ayaka kotanga na 1998 banda akende, Yesusu na 2011 banda akende. Nganga makasi ne zamba. Jouer la kena terrain soka che makasi mayele ne kanganga. Fa kuta na nganga l'air nyos. Soki pe na entraîneur akota na terrain beta te yo joueur na terrain okasi na libanda. Bongo. Tosala bino. Abokota na zamba. Tosala bino yoka toli entraîneur bazana bangona bazana bopete nyonso bangunza bazobunda po bayindo badika batondo mingi kata na biso alobi français kasi naza koyoka kikongo moko esika wana seke tata azoyoka ne mpe na lingala ayoki mpe na kikongo mpe alobaka yango wana tokenda wana masolo ya chambre ola miso abangi kikongo ekozala na mabaku malamu oloba kikongo ya mabaku na lingala ya mabaku ke français ebonga po basekelaki biso mpe na français soko olobi je te me montre baseki yoka biso sikoyo soko olobi kikongo mabe tokokorige balobaka boye to lingala boye matondo me lingana ebeti biso matondo mingi na mangomba nyonso ndenge tosanganaki awa tokolika ete tolingi tozonga na bandako ndenge toza kosilisa losambo awa eza mbanza sanga moko na moko akomi na mbanza sanga azanga te tosenga mpe oyo ya ye nsima ya losambo nyonso tozali na pesa posa na Mfumu Kimbangu nyonso ya nyonso senga Mfumu Kimbangu senga balongo senga bakoko oyo oza na yango posa esenga na Mfumu Kimbangu te molimo na bango elata mpe yo osalela bango mpo bayindo babika oniaki mabele ya mbanza sanga ata likasa ata mabele ata etene ya nzete ata elembo bino mpe bandeko ya mbanza sanga bopimela biso yango te po mabele bino botalelaka biso yango eza mabele ya biso bayindo baso ena ndenge botalelaka biso tokoloba na leta mpe bayindo baso mbanza sanda etongama nzela batia goudron
ville Mbanza-Sanga est comme une ville, il y a pèlerinage. Quand tu as la histoire que tu as baya kozela kape bilaka baya kozwa moto na biteni nyonso politicien aya moto ya losambo aya moto pe ya mosala aya mpo moto mbanga akokela na bapouvoir nyonso spirituel politique pe scientifique soki tokomi elingi koloba tozokutana na mpumu kimbango bango balingi bakende kokaba nzoto na solo biso na bango molimo na bango balobi bakokanga yango te bakozala na biso libela na matondo mingi ebongo baso tobelemi mpona losambo. Mbidya pasi ya lumwene kalunzeiko ganani walukudidi ezozo ngambo za mtoto wa usuka sezisuka rongunza kalunzeiko ambidya pasi ya lumwene kalunzeiko banani balukudidi zozungangu za toto wa usuka sezisuka runda kaluzeiko eba tata eba mama runda kaluzeiko yesinkango runda kaluzeiko mbidya pasi ya lumwene kalonzeiko banani balukudidi zozongangu za mtoto wa usuka sezisuka bunza kalonzeiko tusambe tulutondelekiaka mvangi eto lwakikadila lwenesi lwakala mvuya mvu indinga monokesa dieno nkusukia mbulo bieka nzala panda ngola butoti butuka diaka na tupidila nimutaka ntango mikanda zamana muna pasi etomba siambongo muntu muna kongo lingwa nkusukia mbu muna ntino nsakune vunda dia vunda vutula vunda kuvunda kuwai batu mankuniye masa nkuni nzimbu masangeni muloko leki peti kuluvutudila funda dia matondo vangeto mfumuki mbangu ulwafidi sokwa tata mpasivo lwatukula vamoko matatu lumbuki awunu benu lwatambudila pasivo keleka lwasensi kansunino vamoko matatu lwatambudila lukwa musu lwampila mumpila lwatambudila zinzungu pasivo beto bandombe twatambula diaka nungulusi twatambula diaka nzonzi vantadisi ya tata mpumu tulendo muna kutuzonzi la samu evuku mukuma kya luzimu lweko lwayeko la suneno muna mpasi kansikeleka moyo eno watatamana simbaho wakala kentwaji muna peto uluzolo lwa tata mfana wizili mumbanza sana mayingi mena makuba ngoma yingi mafona kene govelwa mayingi bana beno bene na nsatu muna tambula beno luzei nsatu za umosi beno luzei veiva yidi veiva fundidi beno luzei nkiki fona kene mpasibo bana beno madiatila wote mufona kene pasibo kene kansibu ekansi nkama mvuyi benifuana kala mafongo mampila mumpila mkantu weti kutuyendila manenga muna mpila za zonsono idyao teno muna lumbukina lwadira jondefi wasibokeleka efe sindi vya tia vya maza vya tembo vya mtoto vya zoma ntantu veto vetu tikoka ilomba muloko leki kokeleka tata mpungu tulendo muna lendo ngolo zenu muna mfumba mfumu timbangu ngulu seto hika tatu koso kukasila kukakadila kakadi mu Afrika nsiza Amerika muna nsize mputu mandanda ni mazia Azia Oseani
mwana kento ko mwana yakala kambuta bondeke kakinunu ko twenya katoko ko ndumba kakadiki nkoka boye mvuatu mandeko mambumbu kamandambalalo mantonga mangendo mambuka mambuato mambuka mambuka meva manseka kukati eko kunzila kankana pembe kankana ndombe katundu kambuaki kakukatika kunzila kukasile kukakadila yuna wuna kakavontanku samwele muna nsilu nuzenu muna ntumu nuzenu ukubikilwa kweto swameno tsoni yengida mano nuvwezo yevwezuka na telu na kubalwa kisema bena kivomila bauti beni vo keleka muna keleka kadifana keneko muna nuani sansami batata bakulu muwandongo mkumuki mbangu sungula kozi ngunza zao mutandweki kubambeni tena mapasi kubanuana mkana ndombe inuti likaka wete muna yingama katika muna karanta tuko eba yeno muna kutula ko balongo na itela na Kongo diadio toto minikuka mazulu matembela miongo mileko tantu wa sivika lendo kiampila yo yala ila kwa tia lendo kanta vangolo zanta yala boyala Lubika nungu lwenu lwa mulika katata bapomutu lenu la ziswa lemba kalunga bakenusu chekikongo batambula lukuwa mugeni Isange ya kimpa wabia kikona basipo bandonge bapuluswa babona ungako mitatu ya sirika na kikesi ya kibakala kibasonga munasonga balongela iludi kabatatambani balongela ikakwatatambani balongela lukulu babakandandoni yalupi kama musana kibatambula itutekela kuimbona mamango vovela kutambuza zozu ikamana nalusaliso wenu iunakukweli batata Isange yelubika luwawanu lwawunu lwakala diaka yengolo za fuana kabisi dikombasibiza twafuka na diaka yeumosi eu wakala bonso mbamba bakunini utukisenti eu makande zindinga benadia mabundu yebena kuna diaka jinga pasipopeleka butono mukuangana sayamvisa ngize to babonso na melomo dekolo yevumbukulu ubobo benadeko ndilu yendwinu vutukulu za babonsono tunatia lutumu ye lutua isilwenu kadi musamwelo mfumutu mbangu bezele giza lulengi mfutuka lulengi sumbula yegonza lugengula kana beno kamisa zonsono bakalanga kaka balungu ikalendo ngolo zeno bitutwajisa mutanguza zonsono na te welevu kuna kumbwa kuyalongo mfumutu mbangu bitwajike bangongo yeba bonsono bakulu beto lukala yeto ebika lutunungisa matondo kutwele basidi inge kabusi twenda koto muyenge matondo kutukwenda udyanguba tolia nguba kosa nguba totika tolia kwanga makasa kwanga totika basa zela malamu nde na botosi baso tokotelema mpona kobimisa nesongi ya nzila, tokobimisa papa menga tokobimisa papa Kimbondo, tokobimisa papa menga baso bolimbisi poto souvenir nano yambo ya kobimisa.
Abaye bakoza na posa ya kukutana pe kosolola na ba tina penza ya milieu moko lelo po yebisa biso eske ko banda kozaka mikolo nyonso te esuka mpona lelo matondo mingi toye na mbanza sanda mpona mokama ya mibu kolandela bongo bilaka bya mbangu esika wapi mbangu atikaki manaka to programme mpona Congo mpe bayindela mokili na lolenge wana ekoki kozala lelo ya suka te lelo nde tobandi tokobanda koyamba toza na eliki ete makambo oyo bobandi yango ekosimba kopamba te ezali makambo ya makanisi ya moto te kasi ezali makambo ya manaka ya bango moko tata oyo akeli likolo na se mpe akeli mokili biso bayini tokomi na ntango ya mokonzi na biso tokomi na ntango ya lobiko na biso o wana moto alingalinga te ekosimba kaka po ete eza lokola ntango yo olalaka yo te ogeraka pongi na yo alors mindele mpe akoki kogere avenir na ye te mpe akoki kogere avenir ya mokili te lokola ye asi akoki mobangi azokende na liwa azi ezomata biso tozokende na mbotama totondi bino botondi milefu na nsima ya maso bosali mbela na bayi mangomba mpona botongi bomoko po ete kongo ekende liboso bopesi mbela na bayi Congo central po ete etongama bomoleli kino na mabele po ete ekolo yango mboka yango kino makomo lelo ekobutwa te maloba mabino ya mbela batanga nini mpe batela nini basimba ete mokolo mwa lelo ezali mokolo mwa manaka na bongo soki ozangi kozala yo yebaka ozangi ntina na moto eza lokola moto ya liboma ayebi te lolenge kani azali amiyebi te tala kaka moto ya liboma azangaka ntina nde bongo moyindo ndeko ya Congo central ndeko ya Congo ndeko ya Afrika mpe bayindo ya mokili mobimba baluka babeyeba po ete bazonga mpe babima nesongi ya nzila bato bakopesaka kosangani ya bangunza chance te
po mbala na mbala pe bosala makasi ya kosangana suka bokabwanaka kaka moto na moto abendi singa ngambo na ye mwa liloba na mokolo mwa lelo 100 ans après tonyati mabele ya mbanza ntsanda pona bilaka ya Mfumu Kimbangu bokoloba nini na bayoyo bazako kolaka bokabwani to bayebi ete makambo ya bangunza ekosuka kabe na kobenda sima bakolika toseki po nini bomoni nzete soki oloni mbuma ebimisi nzete ebimisi makasa kasi na ngonga moko nzete eninganaka makasa ekwei kasi nzete ezokoba na bomoi namona mbuma nango mpe na makasa nango mosusu asi lelo soki totali ndenge tosangani etuluku ya bangunza nanu wana bauti nanu mangomba na mangomba toza na bango lelo elongo mpe basusu baye tosangani lisusu mpe kaka lelo bongo ndenge nini bino boza koloba ete esimbaka te bongo esi ekomi boye euti wana euti kaka na kati ya wana bozolobaka esimbaka te yango wana esi ebandi kosimba te lelo tosangani awa lingomba moko te tosangani mangomba ebele koleka tuku mitano okoki kokoma te na batuku samba to mabeto na lolenge tosangani mabele oyo esika lopango tozali ezali lopango bandeko na biso aseka bazwaka elo tosangani awa obikuna mpe tosangana na mbanzango le 9 tozalaka na mongoko le 10 tozalaki na mongoko esika ebeti ozala na Kinshasa bandeko bazalaki koya ape lelo toye elobi mpe moto apesaka yango chance te ezali moto oyo bazoyebisa ye omoni na kati ya nzete ya avoka oyo na nzete etabe bitabe eza na kati avoka eza na kati azondima te alongoli poso ya avoka alobi wapi baavoka ngo ayebisi ye kaka zela bileko bya ntango akolala kolamuka moni fleur nsima nango akomona nini baavoka endimi siko bayebisa ye ondimi ke ezalaki na kati ya nzete matondo songanzi Mfumu Kimbondo toye epai na bino d'abord yambo baimpression na bino nakomona bosangani ya lelo mesongi ya nzila etuluku ya bangunza bauti de partout Angola bisika na bisika bayei awa na mabele ya aseka mpona kolobela bomoko ya 100 ans ya prophétie ya Mfumu Kimbangu baimpression na bino ya kitoko mpe ya makasi kileka tozosengaka ke bomoko wana esangana ezala sude ke totombola valeur na makasi Mfumu Kimbangu donc toyebi ke oyo ndenge tosangani eza ya biso te ya suka te donc tokobanda toujours kosangana kobongisa parce que eza ebandeli donc babongisa nyonso kobongisa mpo oyo mpe koya letuto mpo ezala so makasi koleka sude liloba mpo ya kotika bino bokenda na bangunza oyo baprofetisaka kaka mabe na bangunza oyo mpe baza na mwa kilo koya kokoba na mosala ya Mfumu Kimbangu na ntina ete kenda liboso bokoloba na bango nini liboso ya eta tokoloba na bango kaka bazia tosangana tozala bomoko toloba liloba moko tolongola mayo toza nango na mitema parce que eza na bato mosusu bazalaka na makambo na mitema moye boyeba eza te totya nyonso wana ya mabe na se tozwa oyo tokoki kotombola mvuluzi mpo biso nyonso tosanganaka na nkombo moko ya Mfumu Kimbangu soki tolongoli babiloko wana nyonso totyeke toza basala Mfumu Kimbangu wana okokake nkombo ya mvuluzi Kimbangu ekozwa mpe sika na yango donc tozopesa chance ke bosangani oyo ebotambuma kitoko mpe ekende mikili nyonso oyo balandaka mpe balingaka mvuluzi Kimbangu matondo
2.